tindika bosolo na bosolo to mesana koloba mwana mboka Ange Kachila azabongo mongamba na bino pona koloba bino mayema kolekana mboka ya Kongo na bosolo tozawa na kosala mosala penza na bosolo elongo na bino tokosala penza makambo kitoko pambate biso ndeba ya bino pe ya biso tosito mesana kibonde kona biso motako kata zate mwana mboka Ange Kachila mesana bongo kopesa bino basango na ndenge ya bosolo basango obolingaka pena ngonga obosibo mesana na mwana mboka Ange Kachila ba reaction na bino makambo na bino mituna na bino WhatsApp ezawana pona kobenga na zawana pona bino pe bozawana pona biso natondi bino botondi na bayonyonso bazwi ndinga to libaku ya kolanda tindika bosolo na bomesano ndinga bomesana kolanda tindika eza sika tobetaka be masolo na bosolo na ndenge tomesana penza kobeta masolo ngo ya mboka na biso nazwaki mituna penza ebele na bandeko bakomi batuni pe ba misusu bayebisinga bakoyebisanga misusu batuni te bakoyebisanga kende kotambwe mwamba a démissionner bon na yebisi bino ezana nsolo te soki déjà si asali na le bimite na le komeli biso te sango oyo na banza toza na makasi ya koyebisa bino te pamba te toyoki nanu te to tomoni pe te esika oyo ndeko tambwe mwamba a démissionner soki pe ako démissionner ebangisa bino te pamba te photocopta na culture ya démission ndeko tambwe mwamba azana mikumba ebele azana ba plainte ebele soki ekomi ke a démissionner c'est que il faut akende kotala na justice po ete akitisa mikumba na ye oyo ya mima bato bele bakotanga bakolela na kombo na ye aza penza na moto moko justice eza pembe ya kotambola nango na nzoto na yango ana soki ekomi ete a démissionner elembisa bino te boloba ete ndeko oyo azaki ko gérer cour constitutionnel ye pas démissionner tamo ma démissionner donc photocopta na culture ya démission soki makambo ko simba te soki omoni ete na ebonga ofandi makambo ko kende na ndenge oyo tozelaki te il faut to koma pe na mayele to na culture wana démission nde banda ko sala biso kitoko pe bandu pesa biso makasi to bokasi ya kosala penza mosala na ndenge ya bosolo lelo penza tokobetela bino masolo oyo abandeko ya marche ya UNC ba marchaki pe tokobeta lisusu ndenge hôpital ya Socidaire na ndenge bandeko bakomela kinga na masolo tosoyaki na mama Sefura na mikolo uti kokende balobi depuis na kenda Socidaire bayebaka te sort nango eza ndenge nini tokobeta pe masolo nango tokobeta lisusu masolo ya bandeko ya Congo Central batondi penza botondi na tata Mokambikolo Antoine Chilombo Tshisekedi papa Volcan bayebi si epinza aumela pamba te atomboli ndeko Joseph Kasavubu oto yebaka te ke yepazaka mokambi akambaka pe Congo to yebaka te azaka na jour moko te bayebaka ete moto moko boya kambaka ekolo boye na kombo ya Kasavubu bayebaka te lelo bato bayebi tokomaka kobeta masolo ana tokobeta lisusu na ba oyo koya na kati tomesana be kopesa na batoli na ba conseil tokobeta penda masolo tokobanda sikoyo na marche ya UNC bandeko ba marché pona ndeko Vital Kamerhe moto moko pe abenginga pona kotuna pona ye amoni ba preuve te bon pona yo moni ba preuve te c'est que olandaki RTNC bien te ngala ko lukelo ba lien nyonso o to salaki ya RTNC olanda be masolo ani lekaki na monde mobimba balandaki batalaki lolenge nini ndeko Vital Kamerhe amimaki penza mosala na ndinga kitoko te preuve ezakaka tango to lakisaki bino avant ba Jean-Marc Kabun, Augustin Kabuya, ba député nyonso ya cash batambola ki pona ko tala ba chantier nyonso to mona ki na kata chantier le rezala raté to mona ka be ba mai to mona ka be ka batola pamba mais ko kanga makaka ndeko Kamerhe bakangi ye après 2 semaines misala wana isala mina nguya nini wala pe mutu nanga pe na kutuna yo mutu lobi ke moni ba preuve te wala pe kozala kaka preuve te na lingala to lobaka bilembo tango soko mona eko compliqué na lingala to koloba eza bilembo wana pe bilembo eza te na e wana pe za na kati ya ba moko ya bilembo o boko luka photo salaka to koma na kitso pe ko sala ba analyse biso na biso to mema makate ndeko moko abisinga mama Ange azo regretter pona nini ba congolais ba telemi su pona kotambola na moto oyo azumi solo ya leta bon bo pesaka bandeko foti te ndenge na lobaka to pesaka bango foti te Kongo ezana na nzala tozana na nzala pona nini tozana na nzala misala nano yete moto moko akofanda na epamba boye azana musala kosala tata kabina azana ngo te bayeli ba pese $10 yaka to tambola pona
ba air boye okoyi kozonga un mois 20 000 un mois 10 dollars eza 20 000 francs so ba chedi neti 15 dollars ça na combien ba 20 000 et quelque akoluka atambola pona nzala esa la yo pasi te ndenge bandeko batamboli bato yense batamboli oui monike eloko salami te pamba te to sito tiaki mo mwinda na la police o alingi kotia congolais mal à l'aise soki moto ameki kotambola boye ya sala désordre pona kofingisa kombo ya tata mokambikolo ya elaki biso état de droit ndenge nini bato bako kufa ndenge nini bato bako zoka to sepeli bandeko yense batamboli kitoko na elengi me bandeko bazolela nga nazomona pasi te po toza na période moko ya makasi non ba créer ba misala te le temps to ngaki to créer ba misala na kosangana ya FCC na cash falaki bandeko o bazana mayele to bazana bolingwa Kongo na bango fallait koluka ndenge nini ya kokela misala po ete bilenge bazala kalisusu na sima ba politicien te bilenge pe bazo ya bango mikumba bilenge baluka ndenge nini ya kosala ba vina bango moni siko bilenge ndenge batikali na makanisi to batikali kaka na posa ya kosalela batu soti balingi batambola pona ndeko kamere bilenge babimi pamba te fo bazo misolo esala bino pasite mais ndenge to kokende boye kozala lisusu bongo te misala ezoya kolia ezoya kime ezokota na bandeko oyo baleli makasi bolela kate tango na isa bino état de droit oyo Fachi aponeli biso eza facilité to lamuki na tongo ba histoire état de droit efandi na makiti nyonso mutu nyonso azongi na molongo eza facilité to mesana na culture wana te to mesana na culture ya o leki boye o sali soki nini wana obiteke soki o sali eloko boye ko sala bato pasi to sali boye ko sala bato pasi mais soki mutu ebike soko leki boye oko tuta muninga il faut lekaka boye soki mutu nyonso komi yango na mutu na ye ekozala malamu na ndenge bandeko mususu bakomi lisusu pona lelo na kozongisa kaka biyano na bandeko bakotunanga po toyaka pona bino toyaka koyebi komemela bino masolo tolingaka lokuta te mais tolingaka kobeta bi réalité oyo ezalaka sur le terrain bandeko bayebisinga balobi même ma age tomoni tata mokambikolo wana pe na sina loba bona bandeko bakolanda bo balandinga te na koloba lisusu pamba te na zana ka pona koloba bandeko oyo baboyi kosala musala na bango ya ba juge oyo tata mokambikolo atiaki pona kosalela mboka musala pona kosalela batu te bango nde baboyi kosalela mboka musala okoyoka ta mususu lobi bato mususu bakitani musala na bango pamba te bango bazali susu na posa ya kosalela ikolo te bazabe na posa ya kosalela bato moko songolo pakala wana nde bakolongoza susu foti ya mutu te soki tobi totambola partout tokomona ba magistrat bazebe tokomona ba maître baza ebele po ba mususu asalaka le musala te loko asi atanga na droit akomani ka maître ata na ndako ane maître mais azana mayela kosala musala moto abongo so batiela musala koboya akoboya te pamba te akozala bosenga kozwa ata mwa 10 francs mais na mutu na ye pe ayebaka aye kosalela mboka aye kosalela pona mbongo te bato bande kokota pona mbongo nde bakomaki kosalela bato po bazwa bambongo nengo wana ezaki mwa eloko moke pona kozongisa lisusu na bakongolais tozalaka na culture ya kosalela bato te ata konzala tofandaka na ndako nga na comprendre pe mutu mususu koyebisa ya mama azoloba boya kopesanga combien nga na okepa bataka mire bakopesanga 10 dollars 20 dollars eza normal eza pe mbongo mboka to ape na démocratie tokangi mutu te soko boyo omoni ke eloko eke na ndenge oyo sepeli te koki koloba ete nga na sepeli boye te il faut isalama oza na droit na yo état de droit tolukaki yango wana mutu nyonso aza na bosenga ya kosenga eloko pe azwa mutu nyonso aza na bosenga ya kotambola pe na molongo eza te lokwa tolobi état de droit makambo ke kitoko yo lobi te ekebwe pamba te tozana état de droit na tambola na yo moto pe akokanga azate pamba te tozana ngonga oyo tokoki kotia bato mal à l'aise te tozana ngonga oyo tokoki kopesa moto nyonso botosi pamba te droit de l'homme otoganga ka droit de l'homme sukaka bekaka na ba français sukaka be na micro sukaka be na caméra mais tozana posa bato bazwa penza bonsomi oyo ya bango moto azala lokola aza na kati ya molangi te moto azala lokola aza na kati ya ata ozala na ngambo boye moto aza na ngambo boye fo yeba ke naza pe na droit ya boye mais droit ya kosala mabe te mais oyeba ke nani mibeko eza mibeko mingi lelo tokolobela penza na likambo etali ba société mingi tokiti na société sociétaire en tout cas ti lelo bazolela babengi lisusu na ebite société sociétaire rifin kisomba ebisa nga kopesanga makoki na kita susu maluku totala susu mais nazomona kokita sa kosala eloko moko boye on dirait na kobeta ka batura pamba pona si nazwaki bilili na lakisaki na baye oyo basepelaki komona bilili wana pe na ba oyo esalaki bango pasi balakaki ete ba misusu bazwaki mikumba ya kosomba bambeto
ba misusu bazwi mikumba ya kosomba bakisi tozozela bakisi wana oyo bokoki kosalisa lango bana oyo to bandeko na biso bafandaka na maluku pamba te na maluku kuna hôpital ya munene oyo ikosunga na minute oyo ezabe hôpital ya société wana ezalaka hôpital ya société mais lelo ekomi kosunga na bato nyonso po société se kufa nango bocha motema te na eloko oyo Olive asali elo hôpital Olive asali ngana yo tokota kuna te pamba te fiche pamba yo kokima kuna kozwa $200 sikoyo yebisanga eloko bongo mutu moko azwaka ne salaire ya pona na Congo bafuta biso ba francs 150 ou 200 000 francs na chenda kisa 150 ou 200 000 francs sikoyo mutu wana belisi mwana na ye mwa fièvre pamba te kuna so ke kende fiche tout ni fiche ba peso prix ya fiche yo mona no gagner na poche no okoki ata na 20 000 francs te siko soki o chenes motema Olive asali biso hôpital mais kena retourna Olive asali hôpital yango bato bakofuta yango boni pe bato boni o bakokota kuna lokola bato misusu bakomi na bango na posa kofana avec nkole ba basana ba mwa misolo na bango peut-être bango okokende kuda ba retraiter bango malamu mais ba mingi oyo bafandaka kuna baza penza na makoki penza ya kokota na l'hôpital wana te yango na yebisi na bande ko nyonso o bakulanda ngai pe bele batuninga likambo ba société solidaire ezaki confinement bande ko mususu balobaki soki ba déconfiné soki ba fongoli ba vol ba pepo na bango tono ya biso bakoya ba kotala batuna ba mama wana na ba papa wana ba nyongo eza boni pona kofuta bango pona kozongisa société munene o koki o ekosunga Kongo pamba te misolo o to bando sombela ba tol to bando sombela ba barre de fer e kozala kaka misolo ya biso pe ya l'état zana iloko te na wana bozo mona te tozolela nyonso dollar po nyonso to sombaka libanda to sombaka tonga libanda to sombaka na balagoma na ebite so basala balagoma na ebite mais mingi utaka Chine na Brazzaville oyo komi kotindela biso biloko tala kaka esika to uti sikoyo lelo yoko ya kotelema olo yata na mwa projet ya mwa malunga olo yata na mwa iloko yo banda be kofinga na o ekopesa biso nini kofinga na ota musu ekobebisa beba mito abaninga mususu o bayebaka te o bakomi kokotisa baninga na banzela ya ba tribalisme o aza muluba bomaye o aza muswahili bomaye eloko wana ndeko ekozongisa biso sima oleto kendaka liboso to bando tika na baranki na bitumbo kutani boyole bo sala mwa lisanga moko bo sala bokasi mo bokeli boso me bokutani bokomi kozoka na bobimisi bambongo na ba hôpital tozozonga sima na ngwana nga na sengi mingi na bandeko bakolanda nga na ebike bato bazaka na fachi to bato bamonaka fachi babengaka fachi nyonso bayebisa eboye société solidaire eza na posa kaka ya ye ndenge nga na komonela ministre portefeuille ayambaki déjà PDG ya solidaire mais ti lelo na moni azwi dossier wana atie na se akobanza soki asimbi dossier wana ekokende be na mapeka fachi bakokumisa fachi o bayimboka pe bakozonga bayimboka pe bakosepela est-ce que muta bongo azape congolais to azape congolais te wala pe to bando komituna pamba te ba ministre oyo ya biso soki to tie bango na bibonga eza pona kosalela biso na mboka na biso mais tangu yozo boya kosala makambo po ekokende na kombo ya chef de l'état mais soit soki oza na posa ya kosala musala wana te po kiti wana ikenda kombo chef de l'état wana otiki bato misusu basala ta na kombo ekenda ata na ndenge okokanisa bongo pamba te solidaire mutu nyonso atalaki yango ayokaki pasi eza te tokende koluka ba machine ezali eza te tokende koluka nini ezali likambo kokamo na place oyo bareserve mpona kosala morgue nayebi te na maluku kuna basala combien de morgue mais eza munene maluku eza non exploité eza tala munene basali mo espace bongo mpona kosala morgue kokamwa papier mpiana ateki yango kokamwa ezosala pasi ye na ba chef kusime kuna bazosala don na ebite scandale o balobaka na lopoto ezosala pasi tala modèle oyo biso tozo vivre na Congo etoyambaka ba message ya baninga bandeko mususu pe bayebisinga ministre na petentik en tout cas abongisa esaleli na ye oyo ezalaka epa ndeko Augustin Kibasa bandeko nyonso oyo ndeko Augustin Kibasa basalela ye lien oyo ba travailleur nde bato basalaka musala na ye bango nde bazolela balobi ozokipe bango te lokola yo osi ozwi ba contrat na yo na Vodacom oza na contrat na ona Airtel oza na contrat na ona Tigo ozokipe bango te bango bazofutama te en tout cas ndeko Augustin Kibasa oyebi pasi ya population le peuple d'abord bino bato boyeli biso mais bozala pe na molongo yango biso tokongana lobaka toyaka pona kokumisa bato te soki mwa mbeba ezali soki molili eza toyaka pona kotia ba mwinda en tout cas ndeko 3 personnes baleli na kombo na yo
yo moto ozo kamba petentique en tout cas faut otala yango bandeko balobi ozo kipe kaka te parce que ozwaka déjà misolo na nini na Tigo ozwaka misolo na Vodacom ozwaka misolo na Orange qui peut ba travailleur qui ta sala descente luka eloko moko sala koyeba nini pona nini bazo futa mate ndenge nini bazo vivre baza bato to ça na posa continuité à Kabila to uti ko laksa bato déjà facha to laksa bato déjà ndenge nini au sala continuité à Kabila te to moni déjà makamne sozo na mulongo mais ba ministre na biso pe bo aider biso ba ministre na biso économie ministre na biso commerce ya commerce en tout cas bo aider biso et surtout na yo beta le sous na yo beta lisusu c'était pas matin na sina loba kiango mais na obandaka ko loba po to etikala la mitu na biso ke ba pays auto kangama na bango net bangola ba Brazza ba nini botikela ba commerçant espace ba kotisa biloko to koma na marché ya concurrence l'état na biso azui nanu abimiseli biso na ba marché ko tekela biso biloko te soki neti bukanga lonzo balobi ke ezozonga ndezonga me wana eza processus mula wala foko kanga nanu ba matata ponyo basi ba yibaki mbongo nango eza processus mula en attendant tozo senga tango bafungola lufu ba ministre na biso bo aider biso bo tikela biso ba marché à concurrence pona nini kaka Congo futura tekela biso loso na cher lufu tekela biso moins cher bokangi togali susu na système ba colonel te pamba te kala mutabanda okende parquet azarate ma commune azarate okofunda indien wapi obengi kaka boye ba indien wana bengi colonel atindelo jiba la police état de droit siko ekoti ngana yo sana mande kwa mouvement citoyen zola tsabino charge oyo bino bolobela ka population mais kolobango ya bino ya population bokomi beko nkende ko mona ba madame Janine Mabunda bokomi ko mona ba mutu boye pamba te na suka ba opesa bino enveloppe nzela obli wanda ko tambola Kabila dégage Kabila les lois qui mais pour la nité côté mais la pe ba société o ekanga ba marché côté mais la batu oyo bazo bebisa bazo nyokola ba congolais o ba okene ko soma biloko na lufu pour la côté que la ba yimboka na moins cher bozo casser bango bozo kanga biloko na bango bozo sala en tout cas to ça na posa koyoka lisusu wana te wana penza soki toyoki lisusu en tout cas biso ba journaliste to luka to biso moko to kita sur le terrain to luka ndenge nini ya koti ya penda mwa mwinda penda likolo ya makamunyo so ekoleka pamba te bandeko bazolela ngana ibisaki bandeko balela te eza ebandeli ngana zo banza na ibite ko ndima nini ngana zana ngona zo sentir ke na zo banza makambo ezobonga mais makambo ngo tango ezobonga bakambi na biso pe batalaka na zongeli lisusu pona koyebisa ministre Augustin Kibasa oyebi pasi ya population otambola na nzela o marcha oyebi le peuple d'abord oyebi utilité na bango oyebi souffrance na bango lelo ekoma sujet ya koseka yo te pamba te yo oyebi population de souffrir oyebi ndenge bandeko ya Kabila to bato ya Kabila babandai konyokola bato na ba 20 mois impayé na ba 10 mois impayé lelo kolanda singa wana te bandeko ebele bakomelinga mususu ba misusu na ba Congo misusu na intérieur balobi ozo kipe kaka lokola Airtel Tigo Orange Vodacom bazo futa ozo ebateke bango pe baliaka en tout cas tozana posa ya koti ya mwinda place wana yo moko ministre soko yebe loko zo lekate luka sikoyo yeba ndenge nini bazo futa mate boni boyo ko sala ndenge nini pamba te musala eza kuna o batie yo oyo biso population to tie bino kuna neti yo to tie na ibonga wana eza yango eza pona ko salela mboka metango ko salela mboka ko salela banzete te ko salela bandako te ko salela bato mais bato ngo pe basala ka misala elongo na yo bango bazozwa misolo te bazalaka na bana te bachitepelaki nani régime échangé Kabila kei facha ye mais bino ka bato facha na bopesa siko exemple tozana posa ko bondela ka bino te ministre Kingani popianga mutuka na kotambola na mutuka soki eza ya makoki na nga mais pona ko flatter bino wendo za la pasi pamba te boza batu bo sala kaka ya bien kaka te nyonso mais boye baka quelque part ndeko Augustin Kibasa bazolela na kombo na yo oyebi pasi ya population oyebi ndenge nini population ezo souffrir na ngwana tozongi lisusu mwa mukeli lisusu na socidaire et surtout socidaire na zo beta CT socidaire botango tozo kita lisusu na Itex Africa bino bomona mboka nini baboma ba izi nyonso ya mboka baboma botikala na eloko te siko lelo so boleli dollar bolela dollar te dollar eza normal faut mata parce que to somba eloko to sala eloko te ba société nyonso Kabila boma acha ba société na yepe acha ngo cher ba supermarché nyonso Kabila tondisi na villa ezaka ka ye na olive siko yebisanga o kutaka ba chawme eza na $10 po bango bazaka na mbongo na facilité babi ke batna bango bazaka sala wana ba zwaka mbongo na facilité mais congolais bazaka 50,000 francs 60,000 francs abando zo mbongo boni poisson ba chawma na 20 millions na 10,000 ezo sala pasi na ngwana na bandeko o pe bazali banda bazana posa ya kosalela mboka to bazana posa ya kosala biloko na bango ngo yango to kotikela ka Kabila na batu
batune bacha ba supermarché te yo pe yaka na supermarché na ochango na prix assez soki ba moto monike bato ba komi ko sala ko batungisa po longola yo belela benga bato benga bapandisango panza sango wana ya mabe opanzango biso pe to boye loko wana pamba te Congo saison ya maboko ba congolais Congo eza ya biso nyonso Congo to ko tikela ngo bato moko te ba fanda kaka place moko boye netiti to yoki ba soupçon ke ba salaka bato moko ba salaka kaka ba teni à la police bato wana kaka bango mo bato batekaka bateni wana soki to landeli yango bia to yo tanga bakombo le quoi dans information eza pendant dans flou to yo tanga bakombo wana et puis pourquoi l'état ko tikela ba individu ba sala teni à la police wana eza danger bato ko sala yango ba crime na kombo ya la police ko baby sa image ya la police donc soki to bito landela puis bien c'est que bato ba ndo sala ba marche wana ba utaka pe na banzela wana. En tout cas, ekozala kitoko te tala sika mboka na biso eutaki l'état emoko aza incapable ya kotonga na bateni à la police et ça société moko ezaki privé des autres ngango siko yo yebisanga na ngonga oyo to ko sala ndenge nini ba malela bino ko sala ndenge nini pour photo sangala fati to kotikele mboka oyo ye moko te to poni azala liboso na biso ba biso pe to simba ye poto ke liboso mboka eza fati moko te mboka eza biso nyonso soki to sali motema mabende to loba ke muluba mungala pona nga muluba azala te muswahili azala te mungala azala te soki nanya azala te biso to za pona ngala azala congolaise yo soko zaka muluba soko zaka muswahili okotika la kaka na position wana ya mabe photo koma na culture kozala ba congolais pamba te soki to lobi to sanga na bongo e ko sala biso mwa bokasi moko boy to kende biso mwa muke na ebite soki na komi ko manasuka pamba te zaki pona ko zongisa biano na bandeko oyo ba mekaki ko poser ba question na bango to kolinga to landa nanu bilili ya mwana mboka Alex Kinkela esika oyo ya monima Kasavubu basepeli penza pona ete batomboli Kasavubu to yebaka teke azalaka lisusu président yo so mona nini mboka oyo président leka place wana asakata na journée moko te bakanisaka président Kasavubu tala place auto uti tala place auto combien en tout cas to landa nanu bongo to ya kusala moi commentaire progrès social notre parti peuple, parti de la majorité, IDPS, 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 5 ans, et non pas IDPS, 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 20 ans, debout, combattants de l'IDPS, nous luttons pour la démocratie, la liberté, les pouvoirs, qui sont l'émanation du peuple. Debout, combattants de l'IDPS, nous luttons pour la démocratie, la liberté, les pouvoirs, qui sont l'émanation du peuple. IDPS Congo Central Mobimba et la ZAZU coordonnateur et la force du progrès, la charge à finance. La ZAZU coordonnateur et la Union des Tshisekedistes de Congo. Union des Tshisekedistes de Congo, les alliés car pour la Congo Central. Non. Donc quand on parle de Congo, on a les grands bandundu qui ça Congo Central. Et on a béni batou, Congo. Pour la hausse adhérer à l'Union des Tshisekedistes de Congo. Eza ozala muto bandundu ozala muto Congo Central soko za muto ekolo mususu condition yango ezali kaka obotama na Kisasa obotama na Congo Central obotama na bandundu ou soit ofandaka na Kisasa ofandaka na Congo Central ofandaka na Grand Bandundu condition yango
Toti kolanda bongo bisanga ya banekongo ekamba makabongo na Alex Kinkela bongo atondi pinza matondo na ye pa ezata mokambi kolo ako alakisi ete Joseph Kasavubu pe azalaki mokambi ya mboka makambo ezalaka bebo na bandeko batunaki likambo ya transport état d'urgence esili transport emataki pamba te bato bakomaki moketo komprenaki tondimaki na état d'urgence balongolaki mobeko wana mais lelo oyo ezongi normal ngana zo kamo na zo mituna esprit de vie eza ya ba rwandais oto eza ya ba congolais transport atiki kaka 500 na ye mais esprit de vie azo lia bato 200 to 100 fois na tina nini carburant ndeko Rubens Mikindo akitisaki déjà carburant mais na yoki non tamatisi mais banda bakitisi na yoki non tamatisi mais boni esprit de vie ezo le lisa ba congolais pezo sala demi terrain to na posa ya ngobila sala musala na yo kofanda na bureau te tinda batu na sur le terrain batuna batala ezo tambola boni pe bandolo baki okosangisa bango bosola po ete botia ba prix etika libela ti lelo toza na poso sala musala ebonga na to komi na suka ko pesa matondo mingi na bazalisi ya chaîne Rufin Kisombe na papikeli bango basala ka ete bilili to masolo ya boy to kutana to solo laka elongo na bino na bandeko o bazaki penza kolela na sepeli nazaki na posa ya koyebisa bino to ya ko répondre bino na ndenge na tamanda ko tambola na sociétaire po ezaka suwe nanga ya ko sepelisa bino po musala nanga ko zali boso na bino soki botindi nazabe mwa musala na bino po na kosala bino musala na pesi matondo mingi na biyombo waza sima kamera na moto assistaki ye na pesi bango matondo mingi na pesi susu Liziana Badinabo na pesi matondo mingi na pesi lisusu Jeannette Kachila na pesi matondo mingi adorateur du ciel o azaki assisté et pas biyumbui na pesi susu papa Séraphin Kachama na Belgique na zongiseli bino ba maloba na bino to eloko ozaki nango bosenga pona kosala bino na mokwalelo na zawana nde na lobaki na lingaki boye soki mo eloko moko ezotungisa to ekosepelisa bayimboka te okomi tozawana pona koloba na bino petango tolobaka bayokaka esalamaka ntuka na banza bandeko ya Congo Central bazolela pona petentik ministre Kibasa ayebi pasi ya nzela ayebi pasi ya population pe ya vivant na population akosala penza ngana koluka na batu na ye po ete atia pe mwa mwinda na kati ya masolo yango na peti su matondo mingi na Jeannette Kachila waza musika ya mboka na peti lisusu matondo mingi na papa général Mayele maître Chief Chipamba tokutani mbala sima